Nalingi tolobela quand même makambo misusu namoni na budget oyo. Bien sûr que toza na problème ya connectivité. Il faut mboka tozalaka na possibilité ya kose déplacer, parce que des fois bazo imposaka biso bavillageois toya kovanda na Kinshasa faute ya banzela ya kozala kuna. Moyen ya kokoma awa eza te. Moto aza na Kabongo, moto aza na Kitanda, moto aza na Kitenge, akati bilanga na ye, mais azomona biloko oyo akataki na maboko ezopola. Mais y a un problème, mais politique nini tozotya na ndenge ya transport awa? Na mikanda oyo na ye nango, honorable président, batalisi biso ke basomba ba hors-bord, basomba ba locomotive, basomba ba voiture ya train, sans nous préciser ke basombaki yango quand. Mais sikoyo oyo bazolaka biso eza nini? Heureusement, na mokanda na bango bazokomaka na nkombo ya baministre. Bakomi awa Jean Pierre Bemba Gombo, Jean Pierre Bemba Gombo, vice premier ministre, ministre des Transports, voies de communication. Azolaka biso nini? Honorable président alobi na une année oyo akosombela biso 60 avions. Ça y est, ici 60. Bandeko na nga, nde place nga nazoloba awa, makambo ekobima awa. Balobi boye, sikoyo nazopesa référence, ozomona lokola moto aprendre. Nalobi boye, document numéro 9, document numéro 9, monsieur, 343 page. Tala place wana, okomona tata oyo azolaka biso ke akosombela biso 20 avions neuf de type Boeing cargo, 20 avions neufs de type Embraer, 20 avions neufs de type Boeing. Nazotuna vraiment soki bakokokisa makambo oyo na kati wana. Boyoka makambo, parce que ntango yango oyo te, document numéro 9 botangaki te. Baintimidaka biso na badocument ebele, mais tozotanga ndamu ndamu. Na kati awa, honorable président, balobi kaka wana te. Makambo modèle bazolaka biso awa, okomona ke ba hors-bord awa nde baye kopréciser ke bakosombela biso 70 hors-bord, mais oyo basombaki toyebi te soki eza wapi, soki batiaki yango wapi. Avec un budget comme ça oyo ezomela même 5 ans, parce que le budget annuel tire sa source na kati ya programme ya quinquennat ya gouvernement. Pesi ye mokakuswa boyei bolamu na Kisangani. Azali ministre ya Intérieur ya République démocratique du Congo, papa Germain Shamani. Germain Shamani asili kokoma. Boyei bolamu, karibuni kwako Kisanga. Ye azali ministre Intérieur ya Décentralisation, affaire coutumière, oyo surtout atali mambi makita, asili kokoma mpe bokengi ya solo. Makasi mpona papa Dudu Fwanga, ministre ya Finance ya République démocratique du Congo, asili kokoma. Ye wana azali koya, le grand Kwatebo Ikeverest asili kokoma na mabele ya bakoko. Papa na biso Dudu Fwamba Bikundeli Mokai, ye asili kokoma, azali kopesa mbote. Ye wana azali kokota, esa mbote yango radio Papa Kibindi Kanyoka alobesi mokakoswa. De cette opération. elle est simple, c'est que ça bouge à l'ONATRA et que l'État congolais est en train de bouger avec nous. Ils viennent vérifier si la mission qu'ils ont confiée est en train de prendre forme. Et là, c'est effectivement, vous avez vous-même par vos images que nous sommes en train de bouger. Il y a des constructions de bateaux qui se font au niveau du chantier naval. Vous avez vu des canaux avec le projet des taxis fluviaux. Il y a différents projets qui ont des caractères humanitaires, notamment les hôpitaux, qui sont en réflexion. Mais le plus important, c'est que la mission principale qui nous est confiée, celle de transporter les citoyens à moindre coût, est en train de reprendre forme. C'est que l'État congolais continue à nous accompagner, puisque nous sommes l'épine dorsale de l'économie congolaise. Vous savez qu'ils ont un grand plan qu'ils appellent le plan de 145 territoires. Ce plan ne pourra se réaliser qu'avec l'ONATRA en mouvement. C'est nous qui transportons les matériaux de construction, les produits finis pour l'intérieur et en grande quantité, surtout à moindre coût. Et si l'ONATRA est là, en train d'accompagner les 145 territoires, ce projet sera finalisé. Et en plus, vous avez vu les embouteillages dans la ville de Kinshasa. Ils sont en train de chercher des solutions. Mais l'ONATRA est la solution. Nous avons la voie des eaux, vous avez vu les canaux. On va installer les mêmes débarcadères que vous avez vu ici au niveau de Maluku, au niveau de Nganda Mosolo. Les terres sont déjà achetées, les commandes sont passées auprès des fournisseurs et on aura des taxis fluviaux d'ici là. Nous aurons le chemin de fer Kinshasa, gare centrale, aéroport qui est en cours de réhabilitation. Vous avez été avec nous. Ils sont suffisamment avancés. Et toutes ces données vont faire en sorte qu'on transporte beaucoup de gens et qu'on va dégager les routes. Félix. Il faut tobengana, il faut tobengana ye. Bomona il faut tobengana, il faut tobengana ye. Bomona il faut tobengana, il faut tobengana ye. Eza idée ya bien, eza idée ya bien. Soki âge ya kobota ekoki, Nzambe asungi yo, obali, bota na âge oyo. Bana yango tokobota ofele, tokolesa bango nini? Félix. Mibali na biso baa na misala te. Félix. Sikoyo ndenge tokobatieka hôpital ofele, tobota, sikoyo bakolia nini? Félix. Azali koya, Mukwege aza na nzela. Sur Internet. Collègue Lembalemba. Oui, président. Collègue Lembalemba. Oui, président. Tala, collègue. Oui, président. Nyonso ezalaka théâtre te, hein? Pardon? Nyonso ezalaka théâtre te. Président. E Kilombo, tala ndenge obomi mboka. E nde i nde hop. Aya. Bien là-bas. E, e Kilombo, tala ndenge obomi mboka. Ela, ela. E, e Kilombo, tala ndenge obomi mboka. Messieurs les députés, asseyez-vous. Maintenant, je voudrais, avant que vous ne parliez, vous dire ceci. Je ne vais pas aller jusqu'à dire que notre pays n'a pas de chance. Vous là, je ne vais pas dire ça. Suivez-moi attentivement, sinon je ne fais plus le suivi de votre dossier. C'est moi qui vais vous demander de vous retirer de la salle si vous continuez. Alors vous vous taisez et c'est moi qui parle maintenant. Vous m'avez contacté. Vous m'avez écrit. J'ai écrit à mon tour, j'ai écrit à mon tour au gouvernement. Et j'ai répété à certains d'entre vous, à plusieurs reprises, que votre problème est sous examen. Vous n'êtes pas les seuls dans ce pays à avoir des arriérés. Vous n'êtes pas les seuls dans ce pays à avoir des arriérés. La qualité des représentants du peuple, même si vous n'êtes plus sous mandat, doit demeurer jusqu'à la fin de votre vie. On doit vous appeler toujours député, ça signifie vous vous battez avant tout pour le peuple et ensuite pour vous-même. Vous avez raison de réclamer les honoraires. Les autres questions, Madame la Première ministre, pourquoi vous êtes prêts? Il s'agit de septembre, n'est-ce pas? Et de décembre. Et avec des rubriques différentes. Pour vous dire que je connais ce problème. Mais nous avons ce qu'on appelle le principe de l'unicité de la caisse de l'État. C'est la même caisse qui paye, qui va payer vos honoraires, c'est la même caisse qui va payer les députés présents, c'est la même caisse qui va payer les médecins, les fonctionnaires, les militaires. Il y a ce qu'on appelle là le plan de trésorerie. Une dépense, il ne faut pas qu'on prêche une chose et son contraire dans cet hémicycle. Une dépense doit être d'abord engagée ici à notre niveau et liquidée et ensuite jusqu'au paiement. À la fin de la plénière, puisqu'apparemment votre chef ne m'a pas, ne m'a pas, ne vous a pas transmis ce que je lui ai dit au téléphone. L'un de vous qui m'a contacté, si vous n'avez pas de chef, vous n'êtes pas organisé. L'un de votre délégué qui m'a contacté, je lui ai dit que le temps d'analyser et d'adopter les budgets ne me laisse pas le temps de discuter avec vous pour vous donner l'évolution de votre dossier. Maintenant, je vais demander à votre collègue de prendre la parole et à la fin, vous allez non seulement vous comporter comme des députés qui avaient travaillé dans cette salle et connaissant les arcanes et les difficultés de cette salle. Et ensuite, je recevrai, puisque vous n'avez pas de chef, je recevrai à la fin de la séance 4 délégués. Félix. Il faut tobengana, il faut tobengana ye. Bomona il faut tobengana, il faut tobengana ye. Bomona il faut tobengana, il faut tobengana ye. Eza idee ya bien, eza idee ya bien soki age ya kobota ekoki, Nzambe asungi yo obali, bota na age oyo. Bana yango tokobota ofele, tokolesa bango nini? Felix. Mibali na biso baa na misala te. Felix. Sikoyo ndenge tokobatieka hopital ofele tobota, sikoyo bakolia nini? Felix. Azali koya Mukwege aza na nzela. E Kilombo, tala ndenge obomi mboka. E nde i nde hop. Aya. Bien là-bas. E, e Kilombo, tala ndenge obomi mboka. Ela, ela. E, e Kilombo. Tala ndenge obomi mboka. L'accès est vraiment incontrôlé ici, honorable président, et nous sommes très exposés. Nous avons attrapé il y a peu un faux député. Ce n'est pas le premier événement, honorable président. Le mandat passé, on a eu à siéger avec une dame qui s'appelait Amani Justine pendant 6 mois ici, honorable président. On pose la question, tu es l'élu d'où? Au de Bukavu. Et nous avons siégé avec cette dame-là qui a escroqué la plupart de nos collègues ici. Après 6 mois seulement qu'on a découvert que cette dame-là siégeait avec nous. Les jeunes messieurs qui est venu ici, on l'a découvert dans une commission. Et les jours que nous avons siégé jusqu'à 4 heures du matin, il était avec nous. L'assiduité, il en a bénéficié. En application de l'article 30. Comment on c'est quoi? Attends un instant, honorable. Et mon frère, honorable député, quand vous dites mais vous mettez la direction des séances en difficulté. Papa. Comment? Écoutez-moi ça. Notre problème est le suivant. Maintenant, après Bololo et Kokoko, est-ce qu'on peut adopter? Je te soutiens dans ton style. Vous pouvez applaudir pour notre ami qui a fait une innovation. Une innovation linguistique. Bon, après les Bololo et les Kokoko. Sur Internet. Collègue Lembalemba. Oui, président. Collègue Lembalemba. Oui, président. Tala, collègue. Oui, président. Nyonso ezalaka théâtre te, hein? Pardon? Nyonso ezalaka théâtre te. Président. E Chilombo, tala ndenge obomi mboka nde hop aya bien là-bas. E Chilombo, tala ndenge obomi mboka ela ela. E Chilombo, tala ndenge obomi mboka.